tondimela nzambo asimba nyonso, tondimela nzambo akoka na nyonso, tondimela nzambo azali loba suka na nyonso. Mais à chaque moment, malgré force, malgré nzambe la capacité à nzambe na biso, malgré identité na biso bana na nzambe, mais tango nyonso za incapable à kosa la recouvrir l'éternel qui est notre Dieu. Mais batali si biso roi oyo David, batali si biso mokonzi oyo bokonzi azalaki nango, nyonso azalaki nango, mais na moment nyonso a méprisa ki bokonzi na ye, a méprisa ki nyonso azalaki nango, tango nyonso recours na ye vers l'éternel. Parce que yebi ata ko loba na biso na maloba na biso mtreske ti mukoloni nzambe ko bosa na me ayeba ti ke nzambe abosa ni yete pa ko bosa na ka yete pasi ya motema ndenge bibelo bina biso le spirit bien disposé, la chair est faible nzote lobisi ye mais tango abelela ki ayeba ke te nzambe wana azali atiki yete abosa ni yete yango se fortifier ke ko luka nzambe ko yebisa ye ti mukoloni ni okotika ngai nazala persécuté de la sorte abeleli nzambe na ye abiti mukoloni ni okobombela nga elongi na yo nzamba bomba ke elongi te nzamba mimonisaka toujours na ba oba lukaka ye ata physiquement omoni yete mais ye azomona yo azomona ta yo ozomona yete mais aza wana présent tango yo ozobelela ye azomona parce que yene mutakela yo mutu yambo yo zala na elongi yene muta sa forma ki ke ozala na elongi yambo ozala na matoi yene mutakela ki matoi parce que yebike force sengeli ozala na matoi oyoka pe ye tango yo ozobondela ye azo yoka yo tango ye pazo loba na yo yo pe oyoka ye nzamba ko bombela ngai no elongi ata mukolo moko te moma wana ozolekisa wana esalite ke nzambe elongi na ye za susute aza wana na moma wana ayebaki moma wana ayebaki bitumba wana ayebaki défi wana ayebaki maladie wana ayebaki situation wana ayebaki condition wana ozolekisa pe libote ezolekisa alobi jusqu'à quand aurait des soucis dans mon âme. Ti mukolo nini souci na âme na ngai, na motema na ngai. Citation wane ezolelisa yo. Citation wane umeli mingi. Likambo wane zitango molai. Moma wana difficile. Nzambe wana de mutakela âme. Nzambe wana de mutu asoka alobi alongolo âme wana okozala susute. Parce que âme ezana makila. Tomona kanabo pito mutu zanga no mai me mutu zanga makila soki urgence salemite boko perde mutu na tango amukie nzambe ayebi ezoleka parce que yene mutakela akela me makila na ibaki fo ezala soki eza susute okozala te alors tango azo garder en vie quelque soit moment nozolekisa ayebi ndenge bible ye moko David ekoloba ke j'étais jeune j'ai vieilli je n'ai jamais vu un juste abandonné ni son fils mendier le pain. Donc, tant que vous avez juste liboso na nzambe, et tant que vous avez moi na nzambe, que soit citation na dire wana, mais nzambe wana abosani yote. Nzambe wana atiki yote. Nzambe wana abandonné yote. David a lobi jusqu'à quand mon ennemi se lèvera-t-il contre moi? Oh ma soeur, mon frère, ma soeur, David a méprisé armée azalaki nango. Mais tango banguna ba telemi ko lo bakete nazana armée na ngai bobongama nazana ba char na ngai bobongama to ke bundisa bangunia oyo ba yeba parce que si ba yeba ki ba exploit nzamba sala na David mais ba continue ki toujours ko telemi la David mais David a ko lo bakete ba tuwana na longa ka banguna ko zwa pe amena kende ko bunda mais alobi te ya yeba ki déjà ki aloba nzamba aloba ki bitumba ya ye elonga ya biso ngwa kenda ki pa na nzambe ko yebisa nzambe tala timu koloni ko tika banguni aba bundi sanga timu kola lelo timu koloni banguni aba kozangi sanga ikimia mengai na yo lelo banguna ba telemi tumbe telemi me incapable ko telemi sa o abundaka wazana makoki ko bundela biso pe ko longisa biso biso moko to lati bitumba biso moko to se lato to sengi déjà abandon mais to se retrouver na molongi o alonga mutu nyonso pe alonga bitumba nyonso quelque soit source nango quelque soit un troupement nango quelque soit armée bako ko équipé ya butu pe moy mais soko se confie pa ina nzambe ye moko ko zala wana pona ko bunda pe ko longi sangai na yo
Mais le biso ba nazo ko so na yebi tumbe leki nazo koka suste. Mais oui, okokoka te parce que yo moko nde ozo bunda. Mais il y a le bas qui avec lui nous ferons les espoirs et il écrasera nos ennemis. Il a dit s'il est pour nous, qui sera contre nous? Soko asose nzambe na komba wana. Soko asose nzambe na défi wana. Soko s'appuyer pa na nzambe na libosa bangunia wana. Yo ko garder toujours silence ye moko. Ako bunda pe yo okozala toujours na ngambo molongi. Et longue que ça la toujours partage na yo mais biso le to moni musu mo ka mo kete et le qui que comme tango pona ye abanda ko changer de ba défiler à l'église ole azala apas appuyer na nzambe o abunda ka me pona yo kanisa bitumba koto na zana moni ezo simba tena bitumba na zana ngo na banda ko sala changement des églises changement d'église ngo to peso victoire mais bolingo na présence na yo lo lenge na libosa na nzambe o koti si nzambe likambo na yo o s'appuyer pa na nzambe yende mutakopesa yo victoire bâtiment ko sauver yo te église on a pété munene to mutu wana to mosali wana soki nzamba pesi makoki wana teke na nzela no longa moyo longe zate ezo senga yo no se disposer aso associer na nzambe obele la nzamba ke nzamba kota bitumba wana apesa yo elonga. David a dit, regarde, réponds-moi, éternel mon Dieu, éclaire mes yeux. Alléluia. Au monde, et si kabiso bana na nzambe, toza incapable à koyebisa nzambe, amona ba citation tozo lekisa. Amona zo lekana vi na biso. Amona zo lekana mabota na biso, toza incapable à kotalisa nzambe. Yemo kaloba qui venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés. Et je vous donnerai du repos. Mais le biso bana na nzambe na mikumba incapable. Na ba problème incapable ko bisa nzambe tala. Na ba difficulté incapable ko bisa nzambe tala moment nga nazo lekisa. Mais David ya ko tali sa nzambe citation wana bitala pe ya no langai. Yemo ka mo ki te ngai na ko bunda te yemo ko mona bisika bazali o bazo ko se comploter kan contre nga o basangani balingeli nga bolamu te o balingi te nga na avancer o balingi te nga na za bonne santé o balingi te nga na simba ya malamu o balingi te nga na se réjouir na siècle présent yawe mona bango pe yanola ngai tango nzambe ya komona bango nzamba ko ya pour ko défendre cause na ba bengele juste juge mokati makambo na sembu nzamba kota bitete mwana a reconnaître que yako kokate ngana kota ai reconnaître que yemdi yalo ngana lobaki yako bunda tengana ko bunda loko ya tali singa mbatu oyo loko tali singa likambo sur maintenant c'est ma part de faire en fait que mwana nanga azwa kimia azwa repos. Mais lorsque biso tozo sepe la kutu ko tali sa makambo na biso pa ya batu baza incapable à ko changer citation na biso. Okomona mutu foma azui tango molai yako expliquer mutu likambo azui tango molai yako déclarer yako talisa ba citation zo l'examen na libota na ye mususu foma azui même afuti même ticket pa kene ko beta au problème wana pa mutu songolo mais incapable ko futa ticket ko bisika ko bondela nzambe incapable ko déplacer ko yako luka nzambe incapable ko consacrer tawana yako kota na mozindo ko yebisa ngo nzambe o za solution pour na problème wana yango lelo marqué ba problème bana na nzambe solution ezate parce que toza na tante ya kotalisa nzambe bakambo wana toza occupé na ba diverse toza occupé na makambo ya distraction toza occupé na onyo so pesa na ngo nzambe lokumu te toza occupé na tango nyo so lekisa na ba WhatsApp ba Facebook ko lembeza la kate négligence ezala kate mais tango za libosa nzambe mutu mona komi déconcentré mutu alembi osomona ba même température ya mutu azala problème azo luka nzambe incapable ko sala même 10 minutes azala concentré ko luka nzambe. Problème ezotungisa mais pas kota en profondeur aza incapable. Mais ce que je détail on va expliquer mutu kwa mutu na ko pesa solution. Ndoka mutu na kaka ndengo betili solo na ndenge ka obimi abandi ko chola abandi ko seka so ipasa mutu misala mabe abaki selio subitumba. OK ko se livrer sous. Mais on se retrouve le bossa mutu wana lingeli yo bolamu nzamba sali ngolo yeba ye nzamba sali ngolo ozala ya ye potali sa ye likambu na yo potali se likambu ya famille na yo potali so situation so traverser batu baza incapable
akomona climat oui malili ezali pona nzambe mais malili ezate pona diverse bolembo ezali pona makambo ya nzambe mais bolembo ezate po afanda na bisika moko oyo ezaki ekomema ye kaka na eloko te ekopesa ye eloko te konte kutu meme akeri na péché ekoampeshe meme abima suku na citation azwami nango esengeli ngano tososola soki tozali bana na nzambe. David était de même nature comme toi et moi. David azalaki mutu lokola ngai na yo. Peut-être oyo azalaki nango ngano peut-être nanto komi ata na 1% te. Même pas 0,5. Parce que nzamba pesa ki ye pe apambola ki atombola ki ye. Mais cet homme ayeba ki ko considérer nzambe. Mutu aluka ki azalaki na terre ko luka nzambe. Mutu azalaki na moment ko se confier pa ina nzambe. Yango to monete quelque soit ba défier telemela ki ye. Quelque soit ba moment difficile à traverser ki. Quelque soit ba complet salema ki contre David. Mais cet homme azalaki toujours molongi. Cet homme a longa ki kaka, a marché qui toujours sur ses ennemis. Azala ki kaka na vie à différence. Secret nezala ki parce que yeba ki esengeli ngana luka o ya longi saka. Esengeli ngana se confier na o akangolaka. Esengeli ngana se confier na o abiki saka. Esengeli ngana se confier na o azana makoki na nyonso na vie na ngai. Mais biso lelo tozo longa te parce que tozo ko se confier na ba oka bakangolaka na bangote, ba biki saka na bangote, ba pesa kana bangote, baza incapable na nyonso. Yango mweto s'en sortir exacte. Mais ce qui ngano to sosoli na premida lelo, to zwanda ki salokola David. Bible lobi na biso en fait que je ne m'en donne pas dans la mort, en fait que mon ennemi ne dise pas je l'ai vaincu et que mes adversaires ne soient pas dans l'allégresse si je chancelle. Mutu moko ta ko se confier pa ina nzamba yo kasoni. Mutu moko ta belela nzambe atika la lolenge wana. Mutu moko te aluka nzambe azanga kozwa biyano ata omoni yango te na moment obeleli mais soko oza na confiance en nzambe wana yeba ke nzambe wana obeleli azela akela matoi akela munoko amonaka asalaka nyonso oza nango bosenga esimbami na maboko na ye alo tango nyonso se confie pa na ye quel que soit moment quel que soit situation zala na confiance que prière nanga ezokende pamba te mais nzambe wana kelanga nzambe wana za kolo nanga azo yoka pe ayano lingai parce que tango nyonso tobelela ka nzambe nzamba yaka kosala oza capable ko bisa nzambe taile masala en fait que banguna nanga ba yoka soni parce que tango nzamba saleli yo banguna ta ba yebisi yo te na kwa bazali bazo yoka soni tango nyonso so belela nzambe nzamba zo peso victoire na ngamba banguna ezala ke échec total pe confusion total pe trouble côté la kabango ngai nono de to sosola kate soko sosola ka victoire nzamba pesa kabiso ndenge banguna balata ka soni na kanisa ko banaka ko pousser ngai no à chaque moment ko zonga ka pai na nzambe tango nyonso ngano to belela ka nzambe l'éternel est là victoire nyonso nzamba pesa kabiso e mema ka humiliation na ka bangunia victoire nyonso nzamba pesa kabiso e pesa ka trouble na ka ba méchant victoire nyonso nzamba pesa kabiso bangunia bayoka ka soni mais tango ngano tozo demeurer ole to se confier pa na nzambe tozo ko se confier pa na batu bangunia bazo seka pa bazo tiola biso tango nyonso wana ngano to lekisaka ole to luka nzambe to so beta kaka ndingo fungula ka munoko mona tere bazo chola bazo seka bazo ko mépriser parce que bazo talke oyo vraiment mawe azana mutu azana makoya ko pesa ye solution mais azana incapable na yemo ko so comprendre te ayebite oya ndimela ayebite nzambo azana ye mais soki ngano mwana nzambe to sosoli tozo belela nzambe wana to se confier pa na nzambe wana olingo linga te nzamba ko ya kokota likamuno pe banguna bakoyoka soni parce que nzamba linga kaza la glorifier yango David alobi mais moi j'ai confiance à ta bonté mon cœur est dans l'allégresse à cause de ton salut je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. Alléluia. Mouto aussi a confessé déjà parce qu'il y a baki. Alléli na ye. Alobi na ye.
mais atatoli parce que ke nzambe wana na tango nyonso na lukaka ye ayanolaka ngai na tango nyonso nayaka kose confie epai na ye amimonisaka na tango nyonso na kriaka vers lui ayokaka bakri na ngai mpe ayaka mpona kosecourir ngai na tango nyonso nasukaka ye atelema mpona kointervenir na ka na ngai na tango nyonso banguna bazelaka suka na ngai nzambe atelema mpona koconfondre bango na tango nyonso mokili balobaka c'est fini ye ayaka mpona kosala makambo ya sika na tango nyonso napusanaka liboso na nzambe monde atene bazalaka troublé yango nga naza na confiance kete o ngai na lobi na n'importe qui mais pai na nzambe nzambe akelanga nzambe apesaka nzambe akoka na nyonso na confiance ke o ngai na lobi apesi ngai mpe asali na domaine nyonso alo esengeli ngano mwana na nzambe tozala na confiance en nzambe wana à chaque moment oza na problème ko se trouble te me luka nzambe kota na mozindo ko luka te chere domine yo ko luka te moment wana yo ozolekise domine yo fortifie toi et se confie pas na nzambe olinga te l'éternel viendra pour ton secours. L'éternel viendra pour défendre cause na yo. Nzamba koya pona ko intervenir c'est le cas ozwa minango. Ya lobaki il n'abandonne point son peuple. Habiba obazo ko se confie pas ina ba ko sala privé d'aucun bien. Dobo lamu nyonso za nango bosenga na mokili oyo ezakaka pa ina nzambe. Posa nyonso zwa minango keke soit grandeur nango nzambe aza nango. Oyo zoko envie me na ba mesha pe na bato mususu wana ba misu ba simba pe kisite ba misu pe secret na bango kaka ba se confia ki pa ina nzambe alors yo pe soko si secret wana o luki nzambe letene capable ya komemo bisika oyo lingi na niveau yo lingi ko comme si on a classe yo lingi parce que aza nzambe na yo aza papa na yo aza na nyonso yene mtakela bozwi yene mtakela gloire yene mtakela nyonso tozomona na mokili oyo. Parce que gloire à bato mokili eza vanité. Muta mokili ako peso lelo lobi esili. Muta mokili ako tombolo lelo lobi kaka ye muta ko kitisa yo. Ngana yo toza ba exemple to yeba ndenge so le kamena ba naso. Lobi lelo to ko bete la pression wa koti maboko. Lobi kaka biso lobi population to zongi suso bani ko kitisa ye. Alléluia. Tala lisungia mokili. Lelo bato batombola beto bapambola biso na parce que ça na bozi okumisiye mais l'air basila kaka biso na asila na ye mais kaka bango tazo benga ye mo preso kaka bango babani ko komisie susu na asila mais soki oye pa ina nzambe soko se confie pa ina nzambe la Bible dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit elle ne se fait suivre d'aucun chagrin. On nzamba pesaka ezalaka toujours ya mutuya etango nzamba pesaka mutu mususu kwa ravi yango azate loba yo mongo ngana yo to pesa accès na monguni ya kota ou to pesi nzambe mokongo mais so to zaka na kaya nzambe soki nzamba tomboli ya kobatela na elevation na yo soki nzamba pamboli ya kobatela na bénédiction na yo soki nzamba bikisa kobatela pe na lobiko wana soki nzamba soutenir kozala toujours wana na domaine nyonso a vie na yo alors se confier pa ina nzambe lokola David. Yondo yebi citation zolekisa. Yondo yebi pukotika kindako ekati nesika oyo. Ngai na tinda yote. Ngai na pousse yote. Mais yondo yebi condition ya vie na yo. Yondo yebi momani no zolekisa. Yebi likambo ni nezo tungisa yo. Yondo yebi bisika ni no suki. Yebi momani libote zolekisa. Yebi condition ni nozo vivre. Ce qui ko luka nzambe lokola David. L'Éternel se laissera trouver en toi. Car il a dit le temps de miracle n'est pas encore passé. Il a dit s'il est pour nous, qui sera contre nous? Il a dit, il est le maître des temps et de circonstances. Il nous a permis de moment nous le qui ça. Ce que Lucas il est capable aussi à changer en quoi comme ça moi ma lame. Tango yo moni ko zo l'excès ya kolela. Mais ce que bele likolo tango sana makoki ya koya bongo la kolela na koseka na vie na yo. C'est encore possible. Parce que le but c'est qui est impossible aux hommes, cela est possible à lui. Pas in nzambe, tout est possible. Ce que se confie pas in nzambe wan. Donc dispose-toi ma soeur, mon frère. Dispose-toi na premier dalelo. Tozana bosenga kobele na nzambe. Afin que nzambe a se laisser trouver na bon monabiso. To kumisa ye nzambe lokola David. A kumisa ki ye ponabi ya no pesa ki ye. Nzambe apambola maloba na ye.